Yanga na yo e, toswani te o, tobundi te o, eloko te o, boni masa olingi nga te. Ve, Ve Bosco. Ah! Koma bino bokoki kobanda kozwa ba initiative sans que ba papa na bino bayeba? Tuna bango. Bana moko mabe bana oyo. Et puis soki balobi ke bomomaki yaya, bokoboya yango. Même pas 2 mois. Même pas 2 mois bozwi lupango boteki. Tane botala nga. Anto. Mais faut voir. Serge, leki na yo ya mobali wana. Na nzela aparveni asimanga na soto apetanga. Quoi? Hein? Mais, ah, Anto. Grand frère, grand ah, frère, grand frère, bon, grand frère, pardon. Donc, so na raisonner, Sois nanu kimia. Nayebi ke toza na pasi. Toi na pasi. Mais joli. Ah. Naki ko accepter te que Serge fa simbela. To atelema akanga makofi po abeta papa na ye. Même pas na lopango en plein air. Papa leki Anto. Omoni soki ezalaki ke yo nde ozoya kolandela problème ya lopango, mais lere mosusu biso tateki lopango te. Papa leki aolandela biso ntina balabala, kofingaka biso heure nyonso, azoparvenir te kobeta ngai na age na ngai. Papa leki akobeta ngai. Yoka. Anto. Ya Raf. Baza bana biso. Ata kolobi bana na nga, problème eza te. Joli. Boza na raison. Sikoyo ndenge boteki lopango, ngai rôle na ngai nalingi na protéger bino bana. Makilo eza na baveine na bino, yango mpe ezokule na baveine na biso. Problème na ngai, nalingi boye: bobimisa mbongo oyo boteki lopango, bozwa part ya famille. Bana nyonso tu basalaka yango, bopesa famille part na ye mpo toboma moto, mpo ngai mpe na protéger bino. Ata na kozonga bisika nazalaka, nayoka boza na problème. Lopango yango boteki yango nano combien? Toteki yango 130. Oh, ya Joli, 130 awai, toteki yango 90 000. Omoni, Anto, omoni ozomona bango, ozomona lokuta na bango. Toteki lopango 90 000. Papa leki, ngai nde nabosanaki. Totekaki yango na 90 000. Tobandaki 130, bakakoli ti na 90 000. Joli, autorité libala bonga malonga. Mobali moko asalaka na aéroport, Titi Kasongo, ingénieur na aéroport, oyo azomona ba atterrissage na badécollage ya avion likolo ya lokuta. Ozomona yo moko okomonaki vie aza mabe. Bon, grand frère, toboma moto. Joli, lokwa bolobi boteki lopango na 90 000, bobimisa 40 000, bopesa famille ya papa. C'est bon, nayoki bino. Na obenga bino mpo na miniti oyo mbongo ezala te ya na banke. Banki nini? Banki ezanga kombo. Papa le, tolobi da mbongo eza na banki, totanga so bakoma babanki. Ah papa, eza nini bojuge biso makasi boye? Anto, telema tokende babankier. Naka, obi Bosco. Yebisaka Bosco amaka elongo Bosco to atikina ndako kuna. Yebisaka Bosco amaka, oyebisaka bongo te. Kozaka kalma te, makambo asali kuna. Esa ba bene na sobaki ye. Attention, oyo ndenge yo ozolukela vie esa kitoko. Yo yebi te ayo asali na ya posa ni abimisa vie. Bon, tokota na lupango kasi. Na okota, yebisa ye nde abima na posa na ye. Boni boye ko? Oyebisaka boni boye? Ndeko. Comme siko. Oyo bongo. Bon, ça va. Vanda. Ne ndeko. Ndeko. Oyo busoba boye ko? Teneka. Kasi oboyi. Ndeko. Etonga sala yo. Oyo makambo asali. Yo, ni. Boni ba busoba papa boye ko? Ndeko, yo Loba tosombelo cercueil mpe cercueil bakosalela yo yango, bakotraite yo bien na kati. Sala ngai. Yo soki natikali yo bitumba na kiriku oyo, yo likambo nini? Nasali mabe te. Nazali na ndako, na babima koma nabima, namoni mpe Bosco aye na mwa mwasi oyo nayebi ye te. Sikoyo ayebisi nga petit na nga nde na boye, na bima petit na kutani ne kala nde na boye, na sala na chauffer na esala mwa Zela na ah zela. Bandela eloko wana olobi. Aye na petit mwa oka chauffer ye yakomi mai ya moto. Akoma ya moto te. Ayebisi nini kasi? Ayebisi nga na sunga ye ajimbo te. Nga bi te pe pibe na nga ya quartier, pibe na nga pe. Pibe na yo ya quartier aye lisusu atiki ko chauffer ajimbo te. Tu m'expliques pas bien, explique nga bien. Loba bien, oza ventile. Explique bien nini na za oloba te. Abomi na mutu mpanzi na na kale na ngai. Yo soko. Bosco alongwe ko chauffer. Alongwe ko jimbote. Mais na Bosco abomi. Abomi mutu Bosco abomaka bato te. Comprendre. Wana ba disi ngai. Singaka yo. Mais yaka wa. Jo wana oyo atindaki JMR ozwa mbongo ezalaki nini? Yo te? Te naboyi te kasi yo nde ozosela mbongo mabe. Babisi mokomi ya basi ebele. Ve. Oh! Nzambe nini? Nini? Nzambe nini? Nzambe nini loba nanu? Nini? Telema. Nzambe nanga nini? Oyo nini nazomona? Nzambe olingi oteyaka nini Nzambe na ngai? Nzambe na ngai nini merveille? Nabimi bien awa. Eh! Yesu Masiya. Merveille. Meme likambo ekwelaki ndeko na yo. Sikoyo yo mpe lisusu boni boye ko Nzambe na ngai. Oyo eza nini ngai nazomona? Eh? Nzambe oyo naomona nini na fami na ngai oyo eza nini ekomi koleka oyo eza nini yango oyo eza nini oyo eza nini oyo eza nini? Tokende hôpital toumisa mwana boye ndenge nini? Sikoyo totike na eta oyo bino bokovanda susu awa te, bino fo tokende na bino ekomi bashe yo bozoka pasi tika mona nsima. Leader. Ah, petit na ye. Ah, leader, Kalamba il fort. Hein. Oui, que mabela namoni wa différent nayebi te eza banene na se na be ya bien ne bainfiltre bakoti fort na terrain okomprendre banyama basiami siami tunabi te naleli na be nanga kuna kutene cuke baolo ya pavio 5 motema merveille sunda nakute bango na armene sarkozy bafongola nga babia peti na biso na sime eyi nde mabe bambeyameya bameyameya babetaka bilo mwa babu ah. Eh, line yo banosage ye ah, nayi koshiba kuta adayaki na nsima ignorance ata dekale bobeteli ete nakota ya studio malheureusement mbongo ekoka ye te ah. eh, ndeni petit momi leader petit so otali ye tailo vandome Eh. Afongwami na degré 00. Bebe leader. Ah, petit omi kitoko. Kosi mabe leader. Tomoni ekabe leader nde nayebeli yo. Okoka te. Osanda sanda ka ba face efa wana ewuti na Brazza. Ah, mais c'est normal petit. Fa vima, il faut na beauté po momiso asanzi da lifanta akoma belle biche. GDG. Bebe penza ya makasi. GDG leader. Eh. Olela. Fally kuta bwaki nga Fally olela mabe. Oh. Leader ya solo. On a générique oki te. Nanga yoki dédicace. Epwa kenga. Oh. Akoma palo ba. Ah leader. Bon, nde ya boye. Na na besoin lelo na mona bebe na nga. Ya, ya. Na mona bebe. Comprendre? Tobeta mwa tactique ya moke. Ya séminaire oyo eza. Tellement na na mwa makambo na osala wana. Tama obenda mwa eloko moko wana ba 17 heures. 17 heures. Nga na yo déjà. Faut que nobimisi petit momi. Par rapport à G. Comprendre? GDG. Mais nde topanza na boye na besoin vérifier makambo nyonso. Place nyonso tozala nao lelo. Eloko nyonso obenda osani faut si osignale. Ah, na signale. Soki te petit. Ah, omona donc il faut pesa nga compte rendu. Pesa yo leader. Ndenge otikala na nsima. Tshombo montre namona tout. Ebele nazongeli kini. Nini? Longoli mutu cerveau. Ah, leader petit na yo bomela ye moto. Ah, ta pecha. Eh. Oh, c'est fini mongote. Ouais. Yo kasi manteri de Luka. Na beto nga na ta momi ko ta boma yo akeba. Ah. otoka mai boselibla mango koma façon ka sikoyo Mama natokai na ntongo esilaki nasali nango mosala. Osali nga makemba ngo? Ah, nasala makemba ngo ndenge. Nayebaki. Makemba wana osala ndenge makambo ekwei awa na nsima na yango. Makambo esala kokwei awa na nsima. Makambo nini? Na ntongo mpe ya Merveille osimba bakisi boye nga natikali ye na ndako nataka ya Merveille azongi boye na makila baviole ya Merveille ma baviole ya Merveille. Rite, osala baventure? Mama osala baventure ndenge osima basolo baviole ya Merveille batata mwasi kunde bamemi na hôpital. Nzambe nini yango ozokomela nga Seigneur? Nzambe nasali nini ko? Mama na place oyo raisonnable malamu solution tolanda no place ya Merveille bayemaki ye no te na place oyo raisonnable. Fongola cadenas wana eza. Cadenas nini? Oyo ya portail. Mama ntango okotaki ezalaki polele eza mpe kaka polele. Kasi te ngai nazobima nalanda bisika bakei yo otikala kokanga porte ya lopango. Okofongola porte kasi oyoka voix na ngai moko. Nayebi eloko naosala. Mama yo kende kende zwa fongola, kende zwa fongola na selo. Oh Seigneur. Hey, ye moko Merci bien. Boni sante. Sante nango bien. Eh, ndeni mikolo ebele boye omonana te boye kwa nini? Makambo te nazosala makambo moko yango nini? Ngoyo. Yaya, makambo Ye aza na ye na kati kuna. Ah. Oh, bébé, ça va? Ça va? Oui, ça va. Omonana te ndeni? Bébé, nazali te papa na ngai. Soki nabengi yo, heure moko telefone ete, heure moko oyambi, oh chic nazoya, chic nazoya, mais ozoya te. Papa, telefone na ngai ekomi na problème. Oyo omoni ye mosusu ezosala bongo bebe na ngai. Ça va, ça va. Messi. Yaya. Ah, pesa biso bakiti tovanda na mopanzi na tosolo. Te, Messi tika na yo. Chic, eza na likambo molai te, naokomela ngai ati ezaka. Yana tika. Eh, tika Messi tosolaka moke papa. Ozowumela te. Eh. Omona nanu te, ça fait une semaine. Omonana te, oza pa mobali na yo te. Sikoyo oye, oyebisa nga ke oza likambo moko ya moke, oyebisa nga mpo okende. Bebe na mabe te, ezaka eza nde pressé pour makambo ya démarche oyo. Démarche? Eh, démarche ya nini? Bebe. Eh, nalingaki nayebisa yo makambo yango na ebandeli te, nalingaki nayebisa yo deja nde tosali makambo esili comme ça, nayebisa yo dans quelques jours awa ba visa na biso ezobima. Visa? Oui, ya voyage na 3 jours awa to voyager. Orange? Bebe. Dans 3 jours bozo voyager? Oui. Voyage oyo nga Chicago nayebi te. Kasi bebe nayebisi yo. Non, Orange. Makambo na yo nyonso nga nayebaka yango soki ozosala. Même si ya nga Chicago soki naosala yo il faut oyeba. Tandis que nayebi ke mwasi oyo bozovivre na mobali, ba secret na bino il faut boyelobanaka pe esalaka bien. Yo soki omamba voyage obombeli ngai. Dans 3 jours ozo voyager nde oyebisi nga. Papa likambo voyage balobaka. Nga mobali na obombela ngai. Baya na nga bayebisi nga naloba te, toyeba ngo secret. Mais chérie nayebisi yo. Bon, ça va. Lokola eza secret, nayebisi yo kaka okovoyage te. Natika baje wana. Baje shika na okende. Orange. Nayaki mpona na explique lokola comprendre. Shika poto comprendre na ngai ko shika. Orange. Na comprenaka en tant que mwasi na nga. Mais oyo olingi osala nga na ko accepter yango ata moke te. Orange, nga Chicago na boya voyage mpo na yo, oyebi yango bien. Soki yo boya voyage mpo oza zoba. Yo oyebi nga zoba. Oui, nga nga zoba te. Olingi na betu tala. Nayebi so okokende voyage wana. Yashika, yashika, nini yaya? Ah, boye pe te yaya, mpo nini boye? Ese makambo ezoleka yo oyebi yango. Nani Messi? Mabe ninga nasali. Na reconnaître neti kasa mobali na ngai. Eh, na ye po nefsi kama voyage biso to voyager. Yaya. Ngai na ngai na yebi so tala. Yoka na ya loba nanu. Aloba nini? Nga na boya voyage po na ye. Soki lelo papa sala AVC à cause ya ye. Lokola nga na boyaka ya nga, ya yo po okende te. Yaya malemi. Mozo oyi. Orange yokanga nasemeki no yo pardon nakoyoka motu te naboyi na ngai naboyi atika vi na ngai ngai nayo esili. Orange, orange yoka yaya yokanga na orange zonga. Messi landa ye mpo soki olandi ezala mabe na kobete libanda. Messi, Messi, landela ngai, landela ngai orange. Miga yaka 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 yaka. Nini? Yaka yaka yaka. Ve tika non ba ba fanti ko. Ah? Ah. Yaka te. Ve Bosco, tika ba aventure ve tokei. Eh nzambe na nga ve. Ah. Ve rapidité to die toza na copie tobetaka yango déjà heure oyo yaya. Bosco. Hein? Bosco? Eza na problème eza na fuite ide oyo viens on fait le mango c'est bango hein hein nanga ta ele pine trop de chauffement esali moko toboka. Naza na besoin no makasi pene eza sérieux. Ah? Yaka nanu pardon s'il te plaît. Bon, mère, biso tolinga tokóma no quelque part po tona shida moko il faut tosala yango na vie rapide. Nazosolola na ye mpo aza mwana oyo ya ngai. Pena sere pena oyo natekelaka babiloko babodi basengle tout pena boni sere. Bosco na ngai te. Nini lisusu? Nga mama no ndozomona nga boye nazotambola boye na ngai te. Problème nini opene kolekela opene petit no aza awa hein? Ah Bosco, naza nzambe te mpo nakende ovanda bano réfléchir keno nabenga Bosco. Bosco bavioleli nga bana. Bosco, jeune fille na nga mwa base wana Rite, oyo nalakisaka yo wana. Ye nde. Après ya mibale merveille. Hey! Donc mineur na majeur. Oyo ya liboso baviole kalelo bosco na ngai nayebi te nasali mokili nini leki na ngai. Seki na ngai wapi rite mineur merveille majeur. Nangi nasongo aide. Ah, seki na nayaki awa boye nabenga batata mwasi na bango bakende na mwana hôpital. Nabenga mpe mama Mbiliabel mpo efaki tokutana ye tosala mwa makambo ya mike mike tozalaki na yango. Asala nzembo mpona bande baviole baleki. Te. Nayo nalingaki natikaki mwana nakangeli kuna na ndako yango nalingaki no nazala tala garçon moko boye nasalaka nde na ndako na ngai yana ngai nasenga na yo soki okozala d'accord oyo ata pa na ngai ovandaka ata mosusu ngai nakobima be bana ngai bakokende classe na bana ofuta na ngai yo Bosco. C'est idée eza bien mais tension bato bazoviole basi tension na bango ah ser nga nde naza wa papa aza na problème asalaki avc na bandunduville nde toza na leki na nga o leki na nga tokokende nde na nini koto bamituka eza tosala réservation bongo nsima po tokende bo motuka oyo ana oyo nde tio d'échauffement koto ya nini bande koswente yango esengi tokofuna suda yango esengi soko ye fa kende oluka pompe fine pompe digestion. Mobali na moko oyo baka kobenga l'homme selon mon cœur Orange lelo boye mpona makambo oyo tokende poto Orange na regrette Chicago aye epa na ngai na kolela aye koluka nga partir ba 22 heures nga nalali lipongi ma copine yokele mawa eh? Sikoyo Chicago aye kopesa rapport na ngai epa na yo yo sikoyo oza juge to okomi nde juge eh Orange okomi mpe bangala boye bangala te parce que nga nde nazwi décision epa Chicago ke nga naboyi ye sikoyo yo ofana te na moi boye des orange obenda ata beauté te oye te epa na biso ke orange mobali nazolela orange nga mpe nasani banda olela orange aye koluka mpo aza camarade na yo maloba soki lipamboli ezoya bademo mpe batelema ebele donc demo na nga liboso ya vie na nga namoni eza yo nzambe après yo eyani Chicago orange obengi nga ndoki nabengi yo ndoki mpo malembe mpo yo bokomi otelemi makambo na ngai yo moni nabengi yo ndoki yeso bien ni buzoba te de gens telema kende telema kende telema soso telema kende boni yo komi okomi pa Chicago nini c'est quoi ebele ya 10 ans onga fena Chicago asali ninga nini papa afa kufa ti papa kufa masangani ya Chicago ata jour moko aya amela camarade na bino vraimen bobanda bana mike ti lelo bokomi lelo boye mapasa yo orange des oranges boye obanda koswana po botondisaka bato na quartier est ce que ozomona o normal mapoto merci kosakananga te kosakananga te nazo kosaka ya joli omona te omona omona nde azoloba ndenge mabe te nalobi ndenge mabe te orange pardon lokola ozokende poto biso bakilo bakilo toza so eloko te mpa na yo merci bonne année yaya na tiki bino yoka des oranges ke malamu mais limbisa ye de ma part pardon orange orange eh est ce que mama osala omona otrouve yango normal wana camarade na yo te. Alobi nini mabe? Kaka monoko na yo bakumisa yo. Ekomi sikoyo nini? Sikoyo seseki ngai nakoza décision ya fille na ngai te. Ezala te Jolie. Eza mbala suka yo kosala yango lisusu te. Neige. Maman. Sanoki. Ki camarade wa nga na yo ya biloko na ngai eyebana te, eyebana te, naolinga yango te. Naolinga yango te bache na ningi na bima na semake ba maquillage na nga ata moko eza te. Kofuya ba saki na nga naza camarade no te naza mama après tout. Ah. Sanoki. Ah, te o exagéré. Ah. Nga na otie eloko na nga boye nayebi ke soki nalingi nabima nazwa mama ekomi sikoyo na bando oluka ondire tosangisa biso mibale. Oza ta jeune fille somba biloko na yo te naza mama naza camarade na yo te. Pas jusque là. C'est pas ça. Yo obongisa nga suki ovandi. Olobaloba ebele ebele abwaki yango na kati. Sanoki na adala na retard. Okanga nga molunge eza makasi bongisa kaka po okanga nga. Neige. Namoni ko lâche yango. Mama. Wow, la grande. Mm, ouais. Bien. Pusana na kiti. Ah, ofanda te. Nzambe na lola. Na moyo. Ankokoka otambola mpe na moi te. Ma chérie, vina na mai na mela. Ma kulutu, deux jours yango toya na courant te. Pesa ngai ya pompe, ngai nakipa te. Mama bino amelaka ba mai ya malili te. Eh, yango akoka. Biso emeli ya pompe. Akoka te. Mais mabe eleki na ngai. Ba graisse oyo toza na ngo na nzoto esenga fo omelaka mingi mai ya moto surtout na butu. Na butu soki olala place ya mai ya malili omeli mai ya eau tiède po e dégraisser. Ozomona ndenge ba chinois kaka. Yango mama. Pascal. Ndenge ba études no. Tike nango bien. Eh, Nzambe na lola. Nga boye na omela te yaya. Ndeni bana na nga ko. Ndeni na nga tika. Natika su nde nini ko yaya. Nakomi na suka. Yaya. Ese problème mpena otya souci yango wana eza makambo esi ekwei autrement faire eza te sikoyo osala nini obanda yo oza moto ya monene basouci boye batension ere ebanda o a lisusu. Nayebi te soki nzambe na nga te yanga mileki na ngai. Bana mibale à la fois nayebi te soki nzambe alinga te yanga nini. Yaya c'est pas vrai. Bana mibale motema na ngai ese esuki nakomi na suka nakomosalaka nzambe ka soki akozwa nini azwa nika ngai eleki na ngai bana mibale seke olingi oyebisa ngai na merveille lisusu. Merveille oui. Pas même des jours awa touti nde na hôpital namemi merveille pa docteur Njadi Leteta. Fungolanga nini fermeture wana. Ah Jésus. Tokomi kuna docteur aconsulte bana ayebisi ngai merveille lisusu baviole ye nazotuna bango bazoloba te nazoyeba te nasala nini naotuna bana nga baoloba te nazoyeba te nzambe na nga problème yo nga nasala mokili oyo nzambe na ngai tika na olela wana toluka na solution siko merveille yango twana hôpital to aza wapi docteur abisi ngai agarde nanu des jours agarde nanu des jours yaya tikolela ntango olela bozopesa yango olembisi nga na nzoto nayoki da estome bouge nga a nde naza bona olela yako makambo ya mbongo na nga kuna soit forte leki na ngai nabengi avocat na ngai maître Magui Makese nabengi ye oyo ya fondation Fomac nabengi ye comme ça na aya na ndako na expliquer ba problème nyonso ndenge ezoleka bato basalaka nga boye Yaya, oyebi nga nakoki ekala somi mbasi mpona bazi kokabola bango mibale nde basali mwana nga bongo. Songa na bipe yo obengi na numéro wana France. Ok. Na numéro wana France. Vezela. Orange, makambo ma Serge ozosala, est-ce que eza normal? Ayebi bien que toa na rendez-vous na boss wana. Nazobenga ye telefone ezoleka te. Telefone eleka te mais boss wana topesa na ye rendez-vous lelo fe toke 10 heures. Sikoyo toza heure. Eza faute na yo. Yo oza mokolo, ye Serge aza mwa moke. Fallait yo ozwa mbongo wana eza epa na yo, yo ozwi mbongo opesi ya Serge. Nazwi mbongo napesi, eza kobanga Serge te, napesi kaka respect wana ya kimwana mobali. Ya Jolie, po oyebaka, omoni makambo ya voyage ezalaka bitumba eyaka ebele. Sikoyo yo nde oza mokolo, faut telema, yo ozwi mbongo opesi ya Serge. Napesi na ngambo Orange, oyo opesa nga pe kanda, oyebi te tokende kuna. Oh, meka na kobenge na lisusu. Nazali na chambre na obenga ezoleka te, nabengaka kaka, nabengaka kaka. Ah. En tout cas, ya Jolie vraiment. Esonné. Allô Serge. Mpo nini okosala makambo ya bongo? Oyebi bien ke toza na rendez-vous na boss wana. Obimi na yo moto wana mbongo, obimi na yo okei. Sikoyo boss azobenga ngai. Zwa ngai noki boye opesa ngai mbongo. Oza wapi? Ah, Serge. Te pardon. Yebisa ngai mbongo yango eza place nini? Otiaki wapi? Na chambre? Eh? Na chambre côté nini? Ok, c'est bon. Alobaki mosika nga mpe naomela te nakeka na mwana na bosi wana tosa yo moyebi makambo toza nango courant mpe loko eza na ndako Kota, tala TV mpo na bimi na mbongo nyonso te. Malamu. Ça va. Opia mbote ye C'est bon. Une fille comme ça le matin tout le temps avec les téléphones. Tala ndako saliti. Valise oyo combien na beti yo matoyi awa. Mpo na eloko ya valise oyo. Yo, eloko nazoloba na yo tofina telefone. Nada keba na yo wana. Nalobi na yo kima. Ekomi ntango nyonso yo obetisaka nga mabaku na ndako na ngai. Yo mwasi moko na ndako lokola mama na yo aza na rufazi awa te ndako ifo tikala desordre non c'est le misturbile. Soki balobi oyo nga nalobaka. Mais non ozomona. Non. Mwana mwasi eh. Apesi moto aboye abala. Mais non. Kanga banga na yo. Kanga banga na yo. Kanga. Oui, allô. Bonjour. Mais, mais nani, ndeko mwasi, ndeko mwasi, euh, jolie. C'est quoi au juste? Hein? Omoni te ke bino bolingi bofrene makambo na bino. Nde naza wa ambassadeur ya France azobenga nga mpo na bavisa na bino. Hein? Oyo moninga mosusu oyo ya nini wana nani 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 Obama auti kobenga nga apesi nga numero ya ambassadeur États-Unis. Hein? Il faut babeta visa na bino mbala moko passeport nazwi te reste ya mbongo wana nazwi te emena sikoyo tokosala ndenge nini hein? Non, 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 bokomi kofrene nga toyokani nga na bino 10 heures nga naza déjà awa na lie oyo tosololaki na bino hein? Ah non, soki boye nakotika soki boye nakotika na ye nazongiseli bino mbongo na bino bopesaki avance natiki natiki na nga parce que eza bato mosusu baoyo bato mosusu bakokende na place na bino bakokende na place na bino oh mais comment non nasala makambo boye te na 12 heures naza na rendez-vous na kibambi shitwa naza na rendez-vous na kibambi shitwa parce que il faut atinda équipe na ye na poto naoki ezwa biloko na bango baza 150 personnes kolinga te bino misato botikala namema nanga 150 personnes wana oh. Ok, c'est bon, napesi yo 30 minutes sala okoma. Kanga mbanga yo. Yo okomi mabe, okomi mabe. Wana elingi ekota, elingi ekota. Kopa kibambi shito olobi oyebisi eza trafic. Wana ezala inola beti bango. Bosco bumba yo. Yo. Kanga mbanga yo. Papa limbisaka papa. Papa. Yo obengi bato ozokende deja oye kofandela nini? Papa, babite baza na ndako. Keba na keba na mboka. Et puis ofandi pembeni na nani na position nini? Keba na mpoka. Nayebaki te. Oyo malédiction plus plus. Papa nga nde na poka. Oui. Malamu. Malamu. Suki ya bino mabe na makambo. Carte ya bino. J'ai carte ya kitoko. Zela. J'ai carte ya kitoko. Bango lisusu. Ah, bango. Bango. Allô? Oui. Oyebisanga nde bokomi wapi? Ah, ok, ok, c'est bon, c'est bon, t'inquiète, t'inquiète. Bon, bino bokoma place wana. Ngai nazokoma kaka mbangu na victoire. Ah, lokola mutuka eza babetaka show na place des artistes wana. Ah, na na nalingi na suspendre leur mbongo. Akobeta so musique na Congo te. Ah, na suspendre ye, nakomi kaka wana na suspendre ye mbala moko na ye wana nasali makambo na bino. Ah, nazoya place wana tokutana na bino après ekozala bien, ça va, ça va. Ah, pas de souci, pas de souci. Ah, bokoki etika nga mpe na nini na, na, na nétropole na nétropole mpo nalingi nake longola ebembe ya Marie Misamu wana nakende kotya yango na Gombe nalingi nasala yango transfert eh. Ok, merci. Yo. Soki liboko wana kaka boye ekotaki poka. Yo, zulanga, zulanga, zulanga Lacoste. Zulanga Lacoste. Nabendaka yo matoi ntango ozokende, oyebi, nous on est des trafiquants. Ah oui. Quand tu fais des choses un peu de français simultané, voilà, mpo yo oyebi français te, ntango ozolobaka mwa français, il faut kotiaka mwa bareserve. Français ekotaka place ya bato mpe omona baza na revêtement français. Komona bato yango nono, revêtement na bango etikala koyeba ata a ya français te. Tozokenda bango kaka bongo. Yo ozwa nano elamba kuna, nzoto lokola likayabu. Tout va bien, papa. Eh, tout va bien. Va kimia. J'aime les enfants comme ça. J'aime les enfants où baza apte. Très à l'aise, très à l'aise. Oh là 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 Très à l'aise. Ayaya. Eh, papa, Papa, ozo sati. nabeti yango, bapesa kaka, il faut babakisa 1500. Olati mpe na bala kati. Mbongo eza likambo, mbongo eza likambo, mbongo, mbongo ekomisi nga mungu, mbongo ekomisi Oh yo, hey, yo, c'est pas ça. Mbongo ekomisi nga zoba. Naoya moto abekanga te. Outi na wapi? Noti na kaka mwa tour moko to nde sikoyo naozonga na ngai. Nga aza pressé, bon, naobeta show moko na makambo moko naosala, donc esenga mpo nakota boya mpo na bimiani nzela veni wana kati wana mpo naokutana na motu place wana. Bongo oza ale ale boye, ndeni ozobongo ozoteletele boye? Te, naza Balando. Nakolanda, kolanda ngai yaya, nga nakolanda, nga balandaka lisusu. Nga so olandi ngo kozwa nini? Eh, olandi ngo kozwa nini? Nga moto ya bato, nasololaka bien, moto ya bato. Donc nde namoni yo boye, kumisi vraiment Nzambe e Bosco. Yango ezala no nini? Yo na Chimene, problème nini oyo eza na kati ti sikoyo nazo comprendre te? Nga na Chimene toza problème? Oui, parce que Chimene ayebisi nga ça fait 4 jours ozomonana te, aki olukoti epa na bino kuna oza te. E Bosco. Te, omoni le problème ya Chimene, yo oyebi yango très bien, oyebi leki no bien ndenge azalaka, comportement leki na yo oyebi yango très bien. Ya bino ebanda lelo te. Chimene aobeta badésart, nga mpe na ndenge nini naza na ta yo naza nango, bato tu baamvi yango, basi nyonso bazomvi yango. Nga siko Chimene akoma kovimbela nga na balabala. Bato bazwa mvi yango se Bosco mokokomi na mwasi mosusu. Tela ko. Nakozwa nini? Nazwa mwasi mosusu mpo Chimene aboma ye, tosali nini? Yaka mona Chimene, Chimene azolia te, leki nanga azolela aire nyonso, butu mpe moi. Tala, namema Chimene, Chimene bainvita ngai, bainvita ngai pa madame Kiki Kibambi, shitwa oyo ya nini, ya nini, ya nini, Numerica. Nakenda kuna, tofandi na madame Kiki, namemi Chimene. Chimene abeti des heures, batie biloko, bafukusha Chimene, aketi biloko na se, Chimene afandi alia. Tika biso mono tokola na vie ya bien, baparent biso bazala na mbongo, Chimene akosala eloko ya bongo? Amelaki avant tokei na wana, ayebisi naki etiki na nganda. Chimene akubuli lotoko, akubuli bangi, akubuli. Eza matiti na bokoko. Azala na bongo, aza suspension d'amour. Aza mwasi na yo. Nayedike ye azwa mwa conscience, avanda mpena boye. Donc bapesi baconseil trop, namemi pa Mati Nzoloko na femme noire na Kimbuta wana, maison Aigle Royal. Akoma Mati kuta akabele biloko, ayese tika lutoko, tika diamba, aboyi, alingi kaka continue bavie na ye. Sikoyo nalobi boye. Zwa nimero na nga. Nimero azobenga ezoleka, namona Eh, na change sim, na change sim. Chimene bolingo nga fe tokendaka bongo, abebisi na change sim, abebisi na change sim, abebisi na change sim, ntina okufa. So mpe nakokende na se libulu, nakokende na sim ya mosusu, nakende na sim mosusu, nasala libulu. Po bolingo ya Chimene ekomi oboma nga nzoto. Ma nazali na mbongo mingi te, mbongo moke kaka nazali nango. Yo tia nini, tia crédit, benga ngai na numero nini, na numero wana. Nasalisi sim blanche, mais nafongola, nafongola yango ba 14h 30, 14h30. Yo obengi, so olekisi kaka 14h31, ekangami. Yo benga na 14h30, donc ozalaka na telefone 30, obengi. Yo okanga telefone te, kokanga telefone te, azobenga yo, bosola mpe naza na posono na ndako. Apesi yo ndambo omela to nde nino oyo bolobela lokola kaka ye naza na posa na ndako. Zoba ya bino bala kokotisa nga na kati. Na nga benga ngai tosolola. Oh, ye Chicago. Ah, yaya boye te. Jibanda vraiment nga nasombaki na tieli yo wana, vraiment omeli na yo te. Ezalaka vraiment yaya. Hein? Omelaki kisi, fallait omela ata jus mpo esala yo bien na kati. Sikoyo obandaka kotiaka souci kaka likolo kaka orange wana. Hein, boye te yaya. Kotia souci ti suka pina sikoyo oleki nono. Deux oranges. Nini? Eh? Sika oyo lobi tozalaki no bien te. Eh Messi, asali nini? Ka makambo ka ya Orange ndenge aye koyebisa yaya azo voyager. Yaya akomi butu momba tolali te souci na souci na donc na ba fièvre. Aboyi ko komela na jus wana nasombelaki ye. Nakoyoka na ngai bien, nakoyoka bien. Eza nzoto, nzoto esenga air moko, nakoyoka bien. Nakoyoka bien. Nde nde nini ye? Eh, alobi nini? Bosololi nini alobi nini? Bosololi nini aza na Ozala na problème, naza na maîtrise problème ko na ya ye ya te, naza kitisa na problème na ye te. zela zela. Chicago. Eh? Nde naye boye nautaki kuna tosololi na ye Chicago aboyi na ye koyoka ngai aparvenir kobenga ngai na yo ndoki. Des oranges. Obika koloba boye te. Orange soki oloba boye mpo na ya na nga Chicago, akamwisa ngai. Pasi oyo epesi ya na ngai, pasi oyo ya na ngai aza nango nga mpe naza nango. Yaya te, yaya. Yo boya voyage. Mpo na nini Orange alobaka okende te. Tika na kopangusaka ye ba nyonso bino. Kama wana eloko asali ya na nga. Nayebi te, nayebi te. Yaya te. Poso nde yo oza ya pasi, nga mpe naokoka te. Soko omesi kisi nini yango, omeli kisi nini? Amelaka paracetamol mpo na fièvre. Nakomi deja na flat yango. Ah, Serge. Nini ko? Ah, bien. Boye wapi? Okota na kati wana, yo ta mwana poto kala kati. Ah. Ah. Nini masolo na bino kasi? Ah, masolo na biso eyoleka kimia pepele. Ah. Si Dieu le veut, kala mingi te tokokende déjà. Ah. Oui. Ah, se na ngai naomona deya baspe ya mikili. Talaka. Na batayi nyonso okomi kaka boye mindela na bazalasala omona oyo batalaka talaka baafricain yo ya liboso ngo bakopona. Boye te. Ser, c'est bon nasepeli nga mpe nauti na nga boye nauti kokutana masta moko boye quelque part nazonga na nga palais mais namoni kaka esimba. Esimba déjà, Ah, se esimbi kutu. Esimbi déjà te kitoko vraiment nasepeli Merci. kotaka yo. Tomonaki kaka na palais. Mwana poto. C'est joli mwana poto. Bonjour. Oui, bonjour. Naluka boss. Boss. Mama boss na. Boss Bosco. Osala na mama s'il vous plaît. Epa na ye. Naza relation na ye. Abo ça va mais il fallait na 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 rappeler ya. Ça va. Excusez maman, na yebisi kombo na. Jolie hein. Excusez nga boss mpo na derangement. Eya na mopaya moko boye aye koluka yo na kombo ya Jolie. Ça va, merci. Maman, mata na deuxième niveau, na chambre numéro 6. Boss aza wana. Omoni sikoyo ke biso toza bato tolobaka lobaka te ondima te ke nga moto osala eloko. Yaya, oyebi ntina nde naokota nazomitalatala mabi ya solo mpe ya solo te nanga mo ekamwisi nga. Oyo eza troisième bord nasali, eza 10. Oh. 10 wana Lubumbashi eza 4, na Kinshasa awa eza 6, donc ça fait 10. Pardon. Toza bato tosala makambo minene. Nazwi tous les rappeurs oyo baza bacongolais mais bakóma na pays étranger, bango tout wana moko na moko akorape na nkombo na nga, akorape na nkombo ya flat, akorape na nkombo ya nini. E naza na baprojet fo bayemba yo mpe barape mpe na nkombo na yo. Papa na nga, sala yango, sala yango mwana osepela makasi. Okwei na maboko muta. Tobeti libaku vraimen na zelo. Azelu kuzelu kutu ere moko epanzanaka epanzanaka epanza. Nga nasala jeune moko oyo aza réalisateur Gaspi Likinga, bakoma kobenge oh, pesa devoir, pesa devoir. Ngai non, t'inquiète, devoir lisusu te, motu nakoyoka be balobi pesa devoir, nakangisi ye parce ngai na luzo bambi tosololaka boya. Nakobranche na Gaspi Likinga, bakozala na Victor. Eloko oyo nazopense ya makasi mondenge bozokende poto, nakotinda bino, nakokuta nso na bato nyonso tu baza bapretre, balona batonga biloko ya bien na kati ya Congo. Kuta na Bos Koko na kati ya Paris, mifinuko ya Paris, lumière ya Paris. Soki okoti na kati ya Paris sa komona ye, seki oza nano na molili, oza nano na Afrique. Yo fo abeti maseki, il faut ayebelo nzembo. Omoni akufa. Eh, mon frère, aza susu moto te akotelema na réception. Donc soki aye directement mate na kati ya chambre. Esa Nico Di Maria Yanga na yo eh, toswani te oh, tobundi te oh, eloko te oh, boni masa olingi nga te motema mabe efutaka te. Est-ce que la constitution congolaise a prévu une loi pour la bato mitema mabe? Mon commandant Tito Nzuzi, yebisa. Yanga na.